nabotama kina mokilo ya se innocent naeba kina nga kosala mabete ba parents ba pesanga mate akobanga kombo na nzambe mozalisi ya bikela munyonso mikolo mileki na komi kokola baninga mabe ba bebisi nyonso nanga tolia ba parents na boyi koyoka mwana bungi nzela. Dans Proverbe 1:10, il est écrit: mon fils, si les pécheurs veulent te séduire, ne te laisse pas gagner. Oui, dans l'erreur, je me suis laissé induire. Orange pourri, nous étions tous dans ce panier. Mikolo, il est qui n'a comme Coca-Cola. Baninga mabe, ba baby si morsonanga. Toli ya ba parents, na boyi koyoka. Mwana bungi nzela nakoma kiko salela mokili na mibesa ki na via masumu. J'avais toujours cherché des alibis ya masumu nanga défenseur des pécheurs et avocat du diable mosala nangai pour défendre masumu ya balima. Kasi pasi elinga nayebisi mokili epesinga mokongo nzambe na mawa na ye apesinga loboko nazongela ye nayeomboka nayo na ye mboka na yo papa na lola na yo kilolaka tango yo benga ginga nazwiyanga ekateli nasalela yo na mosala ya lindanda utali bumu ya mavini oponaki ngai opesanga mpe mavele nafutaka te mokolo na mokolo okobatela ngai mon cœur te dit merci. Olingaki nga moto a liboso papa otinda yesu kristu mwana se moko na yo akufa nekulusu kuna na golgota libonza na yesu eleki makasi namelaka te kasi nalangwa na nga molimo santu alangwisanga libela afanda na motema na nga yango tempelo na ye ngaise na ye. Plus de 3000 promesses au pesanga na biblia condition moko na humela na liloba na yo wolo pe palata ejali ya yo nzambe le juste akolala nzala te ki vivra vera bolamu ya nzambe na mokili ya se bokeseni kozala entre bakristu na bapaganoe yaka na yesu ndeko yo kokoma very important person. Very important person.